actualité. Moi c'est mokili ezolobela. Oyo quartier ezotonga. Oyo baninga bazo critiquer. Alléluia. Aza si j'ai bien aimé actualité. La bengi na kombo ya Sarah. Alléluia. Il rencontre des choses concernant Vinaye. Bat bazo lobela. Ba makambu likolo a Vinaye. Alléluia. Tala yekuna ménopause. Yekutu déjà âge wana komina. Est-ce que ko bota les sous? Yé vraiment est-ce que ko zoa? Est-ce que ko balaka vraiment? Alléluia. Moi sois bazo lobela bien aimé. Balobi c'était Sarah. Sarah était une femme souriante. Moi soya sekaka. Alléluia. Azalaki une femme souriante. Babengi na kombo ya Sarayi. Sarayi oezola qui ça était ma princesse. Est-ce qu'elle est la princesse en Zambie à katika na bisika? Sarayi signifie ma princesse. Oh, tikana ye biso za princesse en Zambie l'après-midi na lelo. Nzamba sa lelo bola mo pwete yo za princesse na ye. Alléluia. Balobi Sarah azalaki belle. Moi si kitoko yaya otali moi si oluli moi si na kati ya basi. Alléluia. Mais tolinga kitolo be na kati ya bonzambe ete kitoko moi si ezate ke o ezo refléter libanda. Alléluia. Kitoko ya moi si foza ande kati na biso. Alléluia. Kati na biso ya mondezo sala bo moi si na yo parce que libanda batu bakoki ko lula yo bakoki ko lula bote na yo mais nzoka kati na yo ezade ya kopola. Kati na yo déjà mutema likunia. Kati na yo déjà misala mabe. Mais bote na yo kaka libanda batu bazoba mwasi yo kitoko. Mama Nathalie pembe. Banda na mutuki no na linzake. Mais soko tali bizale balobi. Pardon bani. Alléluia. Amen. Donc beauté na biso attaque basi na Yesu bien aimé. Beauté na biso faut ezalande beauté ya motema, beauté ya kati. Bato bazo bimisa parfait, ya bonne odeur. Alléluia. Ezo bima solo ya kitoko. Balobi Sarah était souriante et elle était belle. Et azalaki moi sur azalaki très vigilante et pas ya mobali na ye. Moi si yazalaki vigilante pene ya mobali na ye. Bible lobi na biso na Genèse 12:13 mukolo moko bakendaki na Egypte. Mobali nekuta tindi ya kosa. Alléluia kosa bote wana. Ayebi seso ibatuni yo lobakaka osa petite sœur nanga. Alléluia. Mais nyonso wana pona mobali na ye azo sala nini? Azo ndima ngokaka. Azo couvrir mobali na ye. To lobaki dimanche passé c'était moi ça zanan. Aide. Alléluia. Aza aide. Mais tout le monde Sarah awake aide tina lokuta. Alléluia. Yaza souke Sarah. Akeko aide mobali ne tina lokuta buki lokuta bien aimé. À cause ya beauté na ye, à cause ya kitoko na ye, et mobali na ye, azalaki na kobanga po ete baleka na kozwa ye, mwasi na ye. Alobi Sarah kosa kaka. Alléluia. Et Bible lobi na biso Nzambe annonsaki bango mbotama ya mwana o babengi Isaac. Soko tali yango na Genèse 17:19 Nzambe apesaki bango promesse na nzela ya Isaac ya kosala alliance elongo na bango. Alléluia. Amen. Mais Bible lobi na biso tangu Sarah ayoki yango, Sarah akomi na ye koseka yaya. Sarah azo seka. Alléluia. Azo seka bien aimé. Sarah aza une femme forte. Alléluia. Nazo ninga mwasi moko akoma makasi bien aimé l'après-midi na lelo. Alléluia. Mwasi moko azwa makasi bien aimé quelle que soit douleur à vie na yo. Alléluia. Quelle que soit ma situation zo traverser, quel que soit ma moment oyo zo lekisa, mais ozala une femme forte. Alléluia. Amen. Sarah zalaki mwasi makasi yaya. Yaya nonata combien de kombo bapesa ye. Balobi kitoko apamba bota kate. Alléluia. Amela milangi. Alata ba super Abraham bota kate. Mais azalaki ka souriante. Alléluia. Nyonso bazalaki ko boa kele lokola bamboa kela me ya seka kaka. Est-ce qu'on commet ça la place à Sarah? Yaya nonata. Est-ce qu'on a un 40 ans d'ambo na boya ya ko bota. Bongo nonanti ya wa makasi.
mais bazo silisi loposo na kati ya quartier. Mais Bible lobi que pendant bazo finga ye azana na seka kaka. Azo seka kaka parce que azana confiance en Nzambe na ye. Ayebi ke Nzambe na ye aza monene. Alléluia. Azalaki na confiance en Nzambe na ye. Bible lobi yango na Hébreu 11. Alléluia. Balobi c'est par la foi que Sarah elle-même, malgré son âge avancé, fut rendue capable d'avoir une postérité parce qu'elle a crié, Andimaki, alléluia, Andimaki à la fidélité de celui qui l'avait fait, la promesse. Alléluia. Andimaki était moutou a fait une promesse, c'est ça la maman fifite. Moutou a fait une promesse, c'est ça la maman lisette. Parce que maman Lisa quand la kanga melobi pe ko réaliser en beauté. Mais tant Nzambe ala kakabana na ye ya suka suka kokokisa yango. Alléluia. Amen. Yango to yembaki nazo bondela yo. Bilaka na yo suka suka sala nini kokisa yango. Parce que ozalaka mwana na moto te po sala nini po yokosa. Ozanzambo tikala na yo Nzambe. Pendant que bazo seka yo bien aimé, pendant que bazo critiquer, pendant que bazo pesa yo ba étiquette ba kombo nyonso, yaya sekaka, alléluia. Sekaka monaka bango, oyebi ke mutso a seka seka pesa la bato so ridicule, okomi ridicule. Okomi wa zoba parce que muto répondre yo télé ba lo ba répondre le pesi par le silence. Mais siko ya sareza ki ya oseka ya kitoko, ya sareza ki ya oseka mama diki. Peut-être ngana yo to soane. Tu n'as pas de na watamso wana na wenza watamso. Mais si ko Sarah balobi aseka na kaka. Malgré ma finga azalaki ni mwasi ya makasi. Est-ce que basi ya makasi wana lelo baza? Basi wana ya makasi lelo est-ce que baza yaya? Lelo to moni ba couple to moni ba ndako ndenge za ya kobeba. Pourquoi? Parce que ce que Zuka likambuna ye azalo ko la sarate amemi yango na Facebook, amemi yango na YouTube, amemi yango wapi sur Twitter, amemi yango akena ngo pokota mama Nathalie na TikTok. Alléluia. Amen. Abimisi bolumbu ya ndako na ye. Pourquoi? Parce que ça une forme forte était. Alléluia. Moi so za makasa to yele likambo a oseka. Natala kielo komoko na Facebook batie mwasi moko akeluka mbanda na ye abinga na bimaka na mwasi na mbali na yo na bimaka na mbali na yo donc depuis to bimaka déjà ça fait 9 ans mwasi ndako abi siko ngala sani siko ngala sani ya lobi na ye o bongo osale loko te na momo na ye ko yebisala ngai yo abi siko yo kanisa kini soki yo yebisinga bongane na tikeli yo ndako aya yo kosit. Alléluia. Moi si ma casse, alléluia. Est-ce que yo ma belle tête, moi ça l'église venawana. Mon belle. Non. Ba yako nouveau vraiment. Ovi anga mama di marana breveté ta mutoka breveté so belinga yango. Na ko pekele maboko makasi. Ya solo. Nzamba pambola e poeta mwana CGD. Alléluia. Bada CGD bazomona na basi makasi. Alléluia. Amen. Moi sotama kepa mbanda na ya lebisi na koma ko bimande na mubali na yo. Ça fait déjà 9 ans tala kutuchipa sombelinga ya mwana. Ya zoka tsambana de po abeta ye. Azoka tsambanda po aswana. Ya lebisi ko yo yeko ebisa pola sana ngo nini. Ya tozoluka de basi wa makasi. Alléluia. Quel soit ndako ezotanga me aza mwasi ya makasi. Alléluia. Libanda ba yebite ke ndako na yezo sala nini ezotanga. Mais lelo ko banda na biso basali na Nzambe kino na seya ya nyonso na biso nilité na biso komi wapi na Facebook, tribunal na biso komi wapi na YouTube. Alléluia. Banzuzi ya nzela ndenge bakongo baloba bazuzi ya nzela basala nini bakate na biso likambo. Est-ce que zalaka? Est-ce que tango bana na bazalaka? Balobi sanga mwasi makasa ke kokosa kutwa ndimi lukuta ya mbali na ye. Alobi ndenge tozoke na Egypte boye kosa kaka. Alléluia. Que osa petite sœur nanga. Alléluia. Amen. Pendant que bazo finga ye vraiment ko bota, ye vraiment ko bala, ye vraiment ta kutakara bautisme yen. Mwana musala kuta boti bongo ye. Ya mesara zala ki toujours na koseka. Alléluia. Amen.
Sarah zaki toujours na koseka. Bible lobi na Hébreu 11 bisika to uti kotanga alobi parce que ndimaki Nzambe. Alléluia. Yaya to ndimelaka nani? Toujours ndimela nani biso ba chrétien? Est-ce que toujours ndimela vraiment muto oyo aya pe akufa pona biso pe asekwa? Mama Nathalie azolala. Azolala te. Amen. Impossible, azolala te. Alléluia. Amen. Balobi ndimela ki muto wana parce que azalaki fidèle. Alléluia. Amen. Yaya Yesu aza fidèle na bomo na yo. Mubada tika yo menzamba tikote. To uti ko zala na fa ike alobini. Moi ça sundula ye parce que la condition o yazalaki na bo. Atali peut-être mobala za boite mafuta kupakola zate eloko na poche zate menzoko yebi avenir a mutu lobite. Alléluia. Amen. Tolobaki déjà dimanche passé que moi si makasi otoli bota o eza na bonzambe batala kateke mwana na bango moi si akebala mobala mbongo. Pourquoi moi si ne parce que ça déjà mbongo Bible le yenda za bonheur. Yondo zo kende na bonheur. Bisiko kutaki 1 oke bakisa 2. Bisiko kutaki 10 o bakisa ba 0 ekomi 1000. Alléluia. Yondo za bonheur moi si. Alléluia. Amen. Balobi pendant que Sarah bazo seka ye yaya yekuta za kuna te azo seka bango azo seka kuna nzamba bi obote abinza betika bajeko bongo yopo kotino na groupe bato baseka nga akumo tu na nzamba bi yopo kotino na groupe bato baseka nga yaya ngana sekio aseka na nzamba. Alléluia. Amen. Pourquoi? Parce que azaki mutu moko teke aza une femme faible. Alléluia. Azalaki faible te azalaki mwasi ya makasi azo batela ndako na ye. Alléluia. Amen. Akineka na eloko moko. Oyebe eloko. Ezani. Boyebi am. Akina ondima. Zuwa. Mutazua. Alléluia. Pour kola zuwa kaya ya sali nini? Abenga. Zua. Akinga mutazua. Alléluia. Foi est longue. Alléluia. Amen. Amen. Bien-aimé, mwasi ya makasi, aza mwasi oyo tolobi ete, aza mwasi ya courage, mwasi aza déterminé. Alléluia. Amen. Kendenge nga na swa silver bo nana kwa wa swa ngai. Awu mambo. Kanenga na fandi nana olongola nga. Alléluia. Amen. Yaya, mwasi aza déterminé, mwasi ayebaka nini oyo azosala. Alléluia. Amen. Aza courageuse, azo lukalipa na ye na ndako na ye loko ezanga te bana na ye bali. Alléluia. Amen. Azo sala nyonso po ndako na ye kimi eza papa tikaki sanfra te me mama azo couvrir ango. Alléluia. Amen. Toujours en Afrique yaya ba mama basala ka boye 5 heures na sani ya keluka surtout biso na Angola elambule karapawe kimbambwe. Alléluia. Yaya basi Angola tomona Thompson na mabundu emsu karapa mboye biteza Thompson. Yaya na mona temps na komi na Angola muta uto bota les mêmes semaines na bébé azui liputa kangia ngobo ya te bébé na ye azobele karapa we. Alléluia. Azala mbali te bona na botisi ana mbali te mais azosa nini azokufrir mwasi ya makasi. Yaya mwasi ya makasi pendant que bino bo seka ye na mwana bébé ya oseka bino parce que mbongo esa nini ekota mbongo ezosala nini ezokota. Yaya azawana te yo seka yozo zela yala ta dose kabana me ye na primaire na ye wana zokene me continue esa nini evimba mais yo soki leki kaka puti ke mas mbala mo sa 150 mais ye 150 ke alongoli kaka batriko ya primaire za 1 livre 80 alors il y a 1 livre 80 mais ngana yo to longoli combien 150 siko nani moi c'est maye oya longoli ka 1 livre 80 mais yo lié 150 mais il y a lié 1 livre 80 une femme forte. Alléluia. Moi c'est makasi yaya est-ce que basi makasi na CGD bazar. Amen. Yaya basi makasi bazande na kata CGD. Alléluia. Basi ya distinction ya mode tozoluka yaya balobi malgré minyoko malgré ba sujet ya kolobela malgré ba sujet ezalaki tragique mais moi si oyo agardaki sourire na ye. Alléluia. Bien aimé malgré citation zole qui sa garder sourire. Alléluia. Pour que muto apesa yo promesse akosa
kosaka te. Mutu apesa yo promesse kombo na ye Nzambe. Amen. Bakita bamata bilaka Nzambe kokokisa maka likolo ya libota na yo. Oh yes. Eza te soko memeli kamuna Facebook to na YouTube nde osui solution yaya. Okende ko bimisa nde nidite ya ndaku na yo ya mobali na yo. Vraiment. Po Sarah akokaki pe koloba ke mobali yo zwa na yo nga parce que azalaki liboso ya mokonzi ya mboka Egypte. Yaya Pharaon na tango wala mboko te akana pouvoir lokola Pharaon. Akokaki ne pe kosuta Abraham. Akokaki kosuta ye parce que boke loka lisungi na Egypte. Siko roi ye wana ngalo bakizwana yonga natikali na ngawa na beauté na yo azaki na mwali banda mais azaki na beauté mususu malgré mokile banda komona ye na beauté extérieure mais ye azaki na beauté mususu ezaki ya kati. Papa la biso lelo alobi mwasi wana koma lelo kolela lela sikonga na yokele mawa parce que mwasi wana yaya atala ka ex ne vini na sala siko tango azotala ba bo akele libanga yaya pasi douleur lala ka douleur mama batu. Amen Nzamba za malamu yaya il faut tous ala ba femme forte. Alléluia. Amen. Quel que soit batango ya douleur et l'équipe penza yaya sera espoir peut-être ngai na yo ninga kesila nango. Mais azalaki na confiance en Nzambe. Alléluia. Azalaki na confiance en gardaki ko sengo na ye. Ete Nzambe wana akosalela ngai na nzela libondeli Nzambe akoyoka nga. Alléluia. Amen. Agardaki position na ye positive na ye la possibilité. Alléluia. A garder à moi le binazaka positif. Donc boya ekita emata Nzambe nanga kopesa nga Isaac. Alléluia. Isaac qui signifie rire. Alléluia. Et sengo la joie. Bible nobi la joie du Seigneur c'est notre force. Et c'est Nzambe za makasi na biso. Alléluia. Amen. Tango Nzambe otala biso lelo to sanganya oyazo seka biso tozwa makasi. Amen. Alléluia. Amen. Tozwa makasi yaya. Balobi Isaac signifie rire. Sarah ndimaki oyo Nzambe alobaki na ye. Alléluia. Yaya to ndimaka oyo Nzambe azoloba na biso tozaka matoi mangungi te. Alléluia. Tozaka matoi mangungi te. Oyo Nzambe azoloba na biso yaya simba yango ndima yango ke kokokisama na bomoi na yo. Eza na moko te akoki kolongola oyo Nzambe eza agité. Alléluia. Eza agité mute koki kolongola yo kondima. Sarah talaki agité malgré azalaki na 90 atalaki yango te. Azalaki na kondime te Nzambe na ya kosala. Alléluia. Amen. Nzambe na ye wana kosala. Azalaki na kondima bien aimé. Malgré azalaki na moi jalousie na aimé kondima ndele kaye. Alléluia. Amen. Kondima wane zanga na ngote zanga moi pima kati na libala zou ezalaka. Tout le monde vraiment que papa Sylvain côté 22 maman tout le monde yo lelo sala kite mais ndenge nino yeboy ero ndenge nini ale wane zanga nango. Alléluia. Mais balobi azangisaki kondima na ye te. Kondima na ye fanda ki kati na Yesu Kristo ya Nazareth. Alléluia. Bien aimé to simba kondima na biso keke soit ba problème ekoki koyela biso. Keke soit makambo eza na ndako zala mwasi ya makasi mwasi azomona makambo nyonso aoseka. Pweta yebi ke lobi makambo malamu eza liboso. Alléluia. Makambo malamu eza liboso. Parce que yondeka muto koloba. Alléluia. Okoloba lisusu ke ezaka kanga ana yebisa Eli. Alléluia. Ayebisa ye na 1 Samuel. Alobi 1 Samuel 1 26 à 28. Analobi mon Seigneur pardon aussi veux que ton âme vit. Mon Seigneur, je suis cette femme qui me tenait ici, près de toi pour prier l'Éternel. Balobi babosani ye. Mutu azalaki kobelela Nzambe, kobeluka Nzambe na tango nyonso, me mokolo asekaki prophète na ye, pasteur na ye abosani ye. Analobi ezaka ngai yo na bandai kotelema na CGD.
ngai yoka munanda ofanda kuna nakotisa kabato na fongolela kabango porte eza ngai mais lelo nakomi mwasi ya koseka haleluya lelo nzamba longoli nga mawa nzamba pesi nga esengo haleluya 1 Samuel 2:1 analobi pria et dit mon cœur se réjouit en l'Éternel. Bote malangezo sepela kati na bonzambe. Poete yamoneza makasi nanga a été relevé par l'Éternel et ma bouche s'est ouverte contre mes ennemis. Alléluia. Amen. Nzamba pesi esengo. Car je me réjouis de ton secours. Alléluia. Basio makasi bagika kampiko tina suka yaya. Basepelaka na secours nzambe. Secours nzambe ko ya keke soit makambo yozolekisa secours nzambe ko ya. Tozala basi ya makasi. Yaya lokola tsunami te ba oyebisa ye mama ça va alobi tout va bien. Makambo nyonso eza malamu mais pendant que mwana na ya azali nini asaya kokufa yaya. Makambo ebele na bavi na biso koki kokufa mais mutu azondimela ete nzamba aza na bomoi azondimaka ete ngai na kobota haleluya balinga te na kobota baboya basala nyonso tu ngai na kobala basala nyonso tu ngai na koreusir na kombo ya nzambe po ete ye oyo apesanga promese aza ne mwana ya moto te haleluya tout va bien nyonso eza malamu. Mais les lognons c'est un malade. Si on est na YouTube, on na Facebook, ya TikTok, on sumu kaka. Pour yoka makamba bandako e ba de belé, o yebi ba moko tout tema mususu. Mais vie na ba étalé na réseaux sociaux. Pourquoi? Parce que baza basi ya makasité na mibali ya makasité. Alléluia. Pour mobali poza kaka, moi si liboso ya Yesu. Alléluia. Nzamba za malamu bien-aimé. Tozala basi ya makasi basi oba telema alléluia basi oba zo telema bien-aimé. Nombre 23 Bible lobi l'enchantement ne peut rien contre Jacob alléluia ni la divination contre Israël. Autant marqué il sera dit à Jacob et à Israël qu'elle est ouverte elle est l'œuvre de Dieu. Et ça n'a chantement mon côté kokiko sala yo eloko yaya ni divination to yebi divination bake ko luko na bonganga na butu na ndenga mabe na ndenga molili na ndenga ya molili alobi ata bake luko na molili e sala yo eloko te siko nzambo apesa yo promesse ndengo wana yaya zala mwasi ya makasi liboso ya bitumba na yo soit une femme forte alléluia. Bible zolo banabiso Esaïe 49 15 21. Une femme oublie-t-elle l'enfant qu'elle a allaité? N'a-t-elle pas pitié du fruit de ses entrailles quand elle a l'oublié? Mais moi, je ne te l'oublié point. Sois forte. Alléluia. Zala makasi nalingaki na yebisa ndeko moko bien-aimé. Nzamba lobi mwasi oya botaka apesi mwana na yepe mabele. Est-ce que kozala na souci ya bambuma na yete? Même ya bantrai na yete. Mais même si ya bosani ye menga nzambe tata na bosa na yo te. Yango tozala basi ya makasi. Alléluia. Amen. Tozala basi ya makasi bien-aimé, quel que soit mes pépé, quel que soit mes bambonge, zala une femme souriante. Ozala problème dans ndako no yekati ya batku ba yete ozala problème. Alléluia. Amen. Ba yebite ni nezole kana ndako no me yo moko kati no zolo bakala nzambe kaka. So na telemi na yawa eyaka nzambe. Amen. Soki bomoninga na yawa ezaka ka nzambe. Oh yes. Parce que so na lakisi bino ba bilio na zana ngo be na yebuto atembe na ola kana sa kwa likolo ya souci. Mais le kolo za moi c'est makasi omoni ki otelemi oye yaya pourquoi? Parce que nzambo alaka yo akosala nini akosa charger nango. Alléluia. Tout va bien. Tika nzamba pambo na yo. Amen. Tobandi kosenga makasi ko ute epai na nzambe bisika tokokai kolemba yawa pesa biso makasi. Tozala basi makasi basi batelema ngui ata mipepe ata bambonge biso nde balongi na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth obondeli. Papa na kombo na nguya na yo Yesu Masia Nazareth
totomboli tokumisi monene na yo. Merci pour na maloba na yo. Merci pour ete tozala basi ya makasi lokola Sarah ta princesse Yahweh tondimi ete toya ba princesse na yo père. Tondimi tozobatela biso na nguya na yo. Tondimi ete Yahweh yo nde kimelo na biso ebomba melo na biso. Na mipepe bambonge tozolekisa Yahweh nzambe yo nde makasi na biso. Merci pour esengo yo ozopesa na ndeko moko esengo esi esila tata. Ozosekisa ye lolengo osekisa Sarah. Yahweh na kombo la nguya na Yesu Christo à Nazareth. Yahweh tikete toleka na kokoma sujet ya joie Père de gloire cet après-midi au nom de Jésus qui est notre Seigneur et Sauveur. Yahweh sengo na yo kati na ndeko na ngai. Esengo na yo epila bomoi na ye. Bisika mawe kota ki Yahweh que ta paix règne dans le nom de Jésus. Yahweh makasi ko ute pai na yo. Tozala basi yo tozala makasi kilo yo ko ya kozwa biso. Yahweh nzambe na ngai. Olobi mwasi mayela tonga kandaku Yahweh nzambe na ngai. E oyo ya za insensa ko esaka yango. Tozondi mete tozabasho bazotonga ndako na yo. Kino yo ko ya kozwa biso na kombo na nguya na Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen.